Vraiment, c'était un grand plaisir ya kozala liboso na bino. Ndenge kaka masolo ezalaka, tozosepela mingi kozalaka na bino et nous sommes presque à la fin. Eloko ya malongo ya malamu ewumelaka toujours te, yango wana ezalaka toujours kitoko. Bamboka toolakisa bino mpo botala ndenge nini mboka baninga ezali, botala ndenge zamba ezali. Tovivaka neti toza na kati ya zamba moko construit. Baninga baningisa banzete te, mais Kinshasa banzete esila. Espace ya boye, banzete ya boye, kozwanga wapi na Kinshasa? C'est un peu ça. Tolakisaka mboka ya baninga ndenge nini ezali. États-Unis, mboka green vraiment, surtout mboka biso tofandi, mboka ezali green na green, nzete eza partout, ezopermettre ke bato bavivre kitoko quoi. Botika kobebisa nature Nzambe, botika koteka banzete. Banzete oyo kopesa biso kita kitoko. Boyebi makambo oyo euti ekoleka na G20, mbala oyo balobeli makambo ya climatique, ekosala bien. Omoni, oyebi ke Amazon, Bezos apesi 1 milliard mpona na changement climatique. Bon, masolo wana tokobeta yango nsima. Botikala kitoko, bolala bien, bos'abonner na chaîne. À suivre, bye bye.